na yo yo ngo pesa mokili oyo na do yo ta nani yo ngo pesa do karamu noko ko pesa te ko pesa te soki ko pesa donte ok soki don de vision dani ngo pesa bana oyo yo nani azo nani azo monake l'enfer azo tremblé. Amen. Nani amoni sikoyoke kozala na vision eza motuya. Amen. Komona eza motuya. Amen. Et ténèbre azo le lenga deja. Yeah. Soki na pesi bokosala nini? Toko boma yo. Toto kote lo renyo. Ozo ya mabe. Yoka. Maloba wana elata bino yoso. Na kombo na Yesu masia. Na liyoti ni ka jugement ya Zambe. Maloba wana elata bango yoso. Na zongisi yango a l'expéditeur. Au nom de Jésus. Yo mwana muke da yo. Oye na mboka o mwana muke. Oli mwane kabiso. Da yo yo. Oye mwana muke. Zongisa. Oza puku, oza lokote, kofu la badonte dayo, kosale rarte, bana oba ko refese biso, oya fanyo yo, adando ki mwana oyo, babala kate ya bali, babala kate ya bali, Felisa moto, kata ye jugement, kata banko jugement, dekrete jugement, oye minga, yamba jugement yana, oh, jugement ya liwa, na lobi mapele fungwa mayembe na yo. Mapele fungwa mayembe na yo. Au nom de Jésus. Mapele fungwa mayembe na yo. Na kombo na Yesu. Kuno kowana na kangi. Na kombo na Yesu. Mwana oyo abota to pese libaka. Pasa wana yo lakiye. Nani ayebike eloko ezo salema. Amen. Yango zo yo kawana. Monde ya tene bazo sala nini? Bazo lega. Ke bino bozo zwa vision. E moni sele. Ba yebi ke teke yo bandiko mona. E silipo na bango. Amen. Oh, role yo kangae. Nazo yipsa yo. Plan ya monde ya tene. Eza baba kanga misu na yo. O mona te. Que tu ne vois rien. Hein? Bako yeba. Soto pesi ba na oyo ofungoli bango misu ofungoli bango matoi bakoyeba biso bakoyeba bino. Oui mon cher. Oh, ne fais pas ça. Ni kenye je fais pas ça. Oui, ne fais pas ça. Toyo kana. Oui, parce que soki na fungoli bango bakoyeba bino. Oui, basé belé awa basé belé tala bango tala bakoyeba bino bakoyeba ba secret ya mboka oyo tonga. Maman, ngai na komi mwana mboka naza congolais. Amen. Na komi mwana mboka. Jamais. Mikanda na yo. Tozo luka mikanda na yo. Obama awa. Yoka, tombola maboko na. Okokende. Toka tombola maboko na. Elève tes mains. Balobiso ki mis. Oyebi eloko monde ya tenebe zo sala. Ba kanga ka misu na yo po miye bate. Balobi teke bo moni bango ba sambwe. Amen. Parce que esengeli misu na bino evungwama. Na sambeli. Je prie. Par l'action du Saint-Esprit. Na bosale molimo bosantu. Misu na bino ya bososoli. Et nos yeux spirituels. Na kombo na Yesu masia. Au nom de Jésus-Christ. Na fungoli yango ce matin. S'ouvre ce matin. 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 Na fungoli yango ce matin. S'ouvre ce matin.